bandeko nanga baleki nanga bayaya nanga ba mama nanga nga koko na bino sœur na bino leki na bino j'ai tout mon menga elle sourire neki ka lelo pendant yeb sabino ki muto nyoso oza na besoin nanga o lukanga o monanga te nazali solingo monanga partout nazala nanga mais so koti na site moko ya www cplatv.com o kutanga naza nakati ba piece nyoso o yanga o kutanga kuna pona kota na site wana esaka na 1 euro ya pamba so koti o sepila o mona ba artiste no nyoso o lingaka nakati ya site wana lo langa na sabino ka lelo yango wana tokuta. Merci, bye. Louis!